Ayaya nasepeli tala ba famille ndenge ezalaka famille c'est ça qu'on appelle la famille bakoti 10 heures du temps na conference mpo na nini basolola na famille oyo bango babalaki ya Carine Mokonzi la baronne mwana na bango oyo babalaki Carine Mokonzi la baronne bazwi 10 heures du temps na conference bazwi temps ebele oyo bazwaki na butu mobimba ya feti en tout cas famille ezalaka boye ezalaka boye bandeko ezalaka boye bisika elakisi ke libala oyo en tout cas mariage oyo ezalaki ya motema moko famille eyaki na motema moko mpe na responsabilite na bango mpe ti sikoyo balakisi responsabilite na bango na famille ya Carine Mokonzi la Baronne basololi na conference en tout cas ngai papa robot esali ngai plaisir esali nga mpenza plaisir en tout cas soki Luambo Makiadi azalaki nakanisa alinga kobeta version 2 ya nzembo oyo alobaka bandeko ya basi balingaka basi ya bandeko mibali te alinga kobongola yango pamba te soki totali bandeko ya basi na ya mibali modèle modèle balinga Carine Mokonzi yango te a Luambo soki ozalaki version 2 ya nzembo no elinga kozala ndenge nini? Bandeko ya basi yoyoyoyo bokolinga Carine Mokonzi na makasi yoyoyoyo yoyoyoyo bandeko ya basi yoyoyoyo bokotosa Carine Mokonzi na makasi mpo na nini aza icone olobi nini fonde papa matondo haa ngai papa papa matondo ngai na bandeko oyo ya ngai nalala kaka nalota ntoto nalamuka nakoma koswanisa bango bongo baoyo bazali ba famille mobali oyo Carine babali ye ebongi ba raisonner 4 fois. Bandeko ya basi yoyoyoyo ebongi bolingaka Carine mokonzi na makasi eza mitindo yoyoyoyo. Bandeko ya basi yoyoyo ebongi bobangaka Carine mokonzi eza verite yoyoyoyo olobi nini papa miya miya temo kombo na yo partout ngai nionso ezali kaka nasimbi yango na misapi nasimbi yango na motu nasimbi yango na cerveau 24 heures sur 24 heures mpo na ko visualiser bandeko ya basi yuyuyuy ebongi bolingaka Carine Mokonzi na makasi boyebaka yango ee bandeko ya basi yuyuyuy motu makasi ya Carine Mokonzi botosaka yango ee bobinaka pe sino te ekozala mabe. Olobi nini papa fmi bisika ozali ah nga papa fmi nakanisi oyebi yango bien nga likambo moke natambolaka na mbongo oyo ya bango. Mpo te nazongisa okau mpo na libala to natie yango na eglise. Bandeko ya basi yoyoyo, ebongi bolingaka Carine Mokonzi na makasi, sino te bino moko boyebi. Bandeko ya basi yoyoyo, ebongi botosaka Carine Mokonzi, eza necessaire mpo ye atosaka bino. E robo kokima te robo ya kawa olobi nini yo ah robo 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 loba ah ngai robo likambo ya koloba ezali te kaka nde frappe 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 surgical Eh, robo tika biloko wana, tika biloko wana. Bandeko ya basi yoyoyo, ebongi botosaka Karine Mokonzi, eza la loi mitindo e. Bandeko ya basi yoyoyo, boyebaka ke Karine Mokonzi aza ikone, aza mansaba te. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba sainte Anuarite, sainte Therèse, sainte Ingrid Kabongo. Bandeko ezali esengo na kati ya makambo ekweyi libala ekabwani. Libala ya Carine Mokonzi ndenge ekabwani boye eza toujours pasi, eza toujours choc na cote na biso pe eh. To souhaita te Carine Mokonzi na libala oyoyo ya liboso pe ya suka oyo ezalaki mpo na ye alingaki asala ekomela biso boye. En tout cas pa na biso penza choc eh. Sikoyo komona famille oyo eyaki kobala oyo mwana na bango asali makambo esalamaka te, esalamaka kaka na bato oyo atie ndambo ya motu na poche. Baya na conference pendant 8 heures à 10 heures du temps, bandeko, elingi kolakisa ke bazwi responsabilite na bango. En tout cas eza bongo, nayebi te oyo akoki koloba au contraire. Balakisi ke bazali famille, balakisi ke bango te mutu baye kobala Carine Mokonzi, ba bokilo, ba tante bakoti na video conference mpo te basolola ndenge ezalaka, ndenge mpe ezalaki mokolo baya kosenga loboko. Nayebi bokoloba ah baye basali makambo na bango c'est bien, baye misusu baye mpenza mpo na koya, misusu baye mpo na kobanga bapupula bango. Alors kote kuna mpe boza na raison Mais elakisi toujours batie responsabilite na bango liboso oya koloba mpo makambo ya mwana na bango asali echoke na oya mpe mpo bangi. Bapopola yo vraiment bapopola yo kopopola mpenza ya kopopola oyo omonaka bazopupula biloko na moto bazopupula moto ya bantaba ya kapela na bakoni ezosote eloko te etikali na se taba ebimi mobesu eh. Ata moto abangi kopupula ebongo me ntango akoti na conference ezali kaka andimi responsabilite na ye d'avance na famille bato tu bazalaka na accord moko te yango bakotaka kinzonzi soki totali ata mokolo bakobala Carine Mokonzi moto moko mpe te ayebaki ke soki aye na ye te tokopupula ye mpo toyebaki bango te bango mpe bayebi biso te mais entre bango ata nazalaki te baoyo bazalaki d'accord bazali baoyo bazalaki d'accord mpe te bazali mais bango tout balobaki ah mwana na biso olingi ye eh. Okobala ye eh. Oyebi oyo ye azali eh. Omonaka ye ke aza icone ya reseaux sociaux eh. Oyokaka ke aza motu makasi ya kosakana te lokola mopepe eh. O tante ngai nayokaka aza kaka motu makasi lokola libanga. O oncle ngai nayokaka kaka aza motu makasi lokola brique. Ba tante, ba oncle na ba cousine balobi eza ndenge moko kombo na yango motu makasi oyebi alobi eh. Alors ba oyo bazalaki d'accord na ba oyo bazalaki d'accord te batali toza famille famille est sacré allez tokende bango wana inde inde bapesa Carine Mokonzi mokanda Carine Mokonzi pe alata teni papa pe alata bubu bomona ndenge eleka Carine Mokonzi alatela bango teni foulard ya bandeko na biso modèle ya ba Nigerien aboyaki kobeta modèle ya bangala parce que bakokokima mpo elinga kozala lingwanda mm. lingwanda atuka balinga bapakata mbangu alati wana mpo te alakisa bango oyo eza libala mais ezali Nollywood te. Alors lelo oyo bomoni makambo ekwei, ba audio ezobima kote kuna, ba voice, ba audio ya inconnu moko boye to ya connu on sait jamais elinga kotia famille na mobulu mais famille batali tokenda kobala Carine Mokonzi likambo ekweyi tozali ba papa na ba mama ba noko ba responsable monde atie ezotala biso moto tokenda kobala aza icone ezala toza kobengisa ye na baniversaire na biso toza koswani na telefone na chateau rouge bato tu bazotala biso nasimbi telefone na oswana karine mokonzi ntango nasilisi batuni karine mokonzi wapi osololi karine mokonzi oyo tozotala oyo icone ye eh, ye en tout cas okomona oncle na chateau rouge abimi na ba garde corps batali moto yango tobalaki aza mpe maseki te alors famille esali kinzonzi baye. Bakoti sikoyo na conference, basololi na famille. Yango wana en tout cas ezali esengo ya kosakana te mpo na bango. Mpo na biso ezali ezali normal. Basali kaka oyo esengeli basala. Toko respecter bango babala Carine Mokonzi. Na ba moment difficile bango wana pe baye. Bazali batu ya ko respecter. Bazali batu oyoyo balakisi biso ke bazali na respect na icone ya reseaux sociaux Carine Mokonzi. Balakisi biso ke bana ya Carine Mokonzi bazali bana oyo ya bango. Balakisi biso ke Carine Mokonzi azali mwasi oyo babala mpe bazali fier ndenge babala ye mpe bazali na esengo ndenge famille Carine Mokonzi akotaki na famille na bango. Bazo souhaiter meme Carine Mokonzi abima te na famille na bango. Yango bazali batu ya ko respecter, bazali batu ya kotosa, bazali batu ya kokabola bango na papa Evi na makambo mosusu. Eza na makambo nyonso te tokoki kosangisa bango na papa Evi. Papa Evi ye bakosangisa ye na makambo oyo yo ya malamu neti oyo eleki ya famille est sacre na makambo oyo yo asalaka ndenge abanda kosala tomonaka na reseaux sociaux en tout cas wana famille tosangisa bango te souhait na bango mpe ezala te bakota na reseaux sociaux na modèle wana bango parmi bango eza na bato balingaka reseaux sociaux te eza na bato balingaka reseaux sociaux mpe makasi kasi baza na posa te bakota na reseaux sociaux mpo te Evi atie ndambo ya motu na ye na poche mpo te Evi akoma na kokotindi. Bandeko, soki bomoni Evi na kokotindi na Bruxelles na oncle na ye, bosilika na bino te, eza te oncle moto azotinda relation ezala, eza kaka bakutani oncle na kokotindi na mwana na bango. Akobwaka mwana na bango te ata Carine soki abwakisi ye po bango bazali famille. Mabe na malamu bakozala na ye. Kaka nde biso tobangisaka wana pe eza normal. Bango moko pe babangi bafingama bazali famille moko bayokaka ata tolobi te bango moko ba raisonnaka bayebi penza biso eh kofinga kopupula kopasola en tout cas ezalaka makambo na biso mm. Na likambo etali wana ezala fonde papa matondo akende bisika akenda mais soki okoti na page na ye azobeta fimbu. Kuna bakontolaka ye te. E, awa na la chaine ezali bongo. Yango nga papa Robot naza na esengo ndenge famille esangani mpo na ko resoudre makambo na bango ya libala mpe kolakisa ndenge babangaka mpenza, batramblaka mpenza. Quel kobanga, quel kotramble koleka tremblement du terre oyo ya Turquie. Batramblaka mpenza kotramble, kobanga ndenge wana bafingama. En tout cas, bwana raison. Mais bon, botremblaka lokola tremblement du terre oyo esalama na Turquie te. Mais botremblaka vraiment koleka wana soki esengeli botremble. Nga papa robot nalobi na bino te botremble lokola Aisha tremble soki boluki likambo. Nalobi bien botremble koleka ba oyo ya tremblement du terre. Toza na Aisha tremble, toza na tremblement du terre pe toza na oyo ya he, boyebi yango bien. Karine 2 to Karine 3. Luambo Yemba. Bandeko ya basi yoyoyoyo bokolinga Karine mokonzi na makasi yoyoyoyo yoyoyoyo bandeko ya basi yoyoyoyo bokotosa Karine mokonzi na makasi mpo na nini aza ikone olobi nini Fonde papa matondo haa ngai papa papa matonto ngai na bandeko oyo ya ngai nalala kaka nalota ndoto nalamuka nakoma koswanisa bango bongo ba oyo bazali ba famille mobali oyo Carine babali ye ebongi ba raisonner 4 fois. Bandeko ya basi yoyoyoyo ebongi bolingaka Carine mokonzi na makasi eza mitindo yoyoyoyo bandeko ya basi yoyoyoyo ebongi bobangaka Carine mokonzi eza verite Yoyoyoyo olobi nini papa miya miya temo kombo na yo partout ngai nionso ezali kaka na simbi yango na misapi na simbi yango na motu na simbi yango na cerveau 24 heures sur 24 heures mpo na ko visualiser bandeko ya basi yuyuyuy ebongi bolingaka Carine mokonzi na makasi boyebaka ya ngoee bandeko ya basi yuyuyuy motu makasi ya Carine mokonzi botosaka yango ee Bobinaka pe sinon te ekozala mabe. Olobi nini papa fmi bisika ozali ah nga papa fmi nakanisi oyebi yango bien nga likambo moke natambolaka na mbongo oyo ya bango mpo te nazongisa okau mpo na libala to natie yango na eglise bandeko ya basi yoyoyo ebongi bolingaka karine mokonzi na makasi sino te bino moko boyebi bandeko ya basi yoyoyo ebongi botosaka karine mokonzi eza necessaire mpo ye atosaka bino e robo kokima te robo ya kawa. Olobi nini yo? Ah robot, robot, robot loba. Ah ngai robot. Likambo ya koloba ezali te. Kaka nde frappe, frappe, frappe surgicale. Eh, robot tika biloko wana, tika biloko wana. Bandeko ya basi yoyoyo, ebongi botosaka Karine Mokonzi, eza la loi mitindo e. Bandeko ya basi yoyoyo, boyebaka ke Karine Mokonzi aza ikone, aza mansaba te. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.